La RTCG vous présente le tribune de la prédication musulmane, le réveil du musulman et la sonnette de la vérité. Le tribune de la prédication musulmane, une émission islamique. Chaque mercredi à 15h avec Moualem Youssouf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiambote kienu, shalom. Yenge bisika no sobozwami. Tozoleka en direct, il y a RTCJ comme d'habitude. Na tozana lisungi ya technique na DT bienvenue bilafu. Pe na caméra lelo ingénieur na biso Denis Tonda aza ofure au moulin azo sala yemoko aza caméraman et puis yemoko azali na régie, sans oublier Rosa Mikado. Nam inshallah we continue to appeal. We're appealing people, those who are interested in this religion, to know about this religion. We still around here. We're still in Kimpese here. We can be able to help you concerning this religion. To what we know about this religion, we can just let you know and follow the religion of the truth, Islam. So don't be afraid. Don't panic or be like not having possibility to come and approach us. We are here to teach the religion of Islam. So you are welcome to the religion of Islam. Anyone who knows English only as a language, you can come. We are not as expert you expect to us, but we can speak English, we can read and fluently, so we can explain to you what is the religion of Islam. Nous continuons à appeler les gens qui sont francophones, qui n'ont d'autres langues que la langue de Molière, que nous sommes ici à Kimpese, nous continuons à vivre ici à Kimpese et nous enseignons la religion de l'islam. Tous ceux qui sont intéressés d'apprendre la religion de l'islam, nous sommes là. N'ayez pas peur, venez apprendre la religion de l'islam, la religion de la vérité, la religion du Créateur. Donc nous sommes là disposés et disponibles à vous enseigner la religion d'Allah. Continuamos a apelar a chamar pessoas que só falam português, que não têm outra língua, que são interessados a aprender a religião islâmica. Nós estamos aqui no Kimpese a ensinar a religião islâmica e aconselhamos de vir e aprender esta religião da verdade, a religião do Criador. Estamos aqui e não perca tempo, venham aprender a religião de Allah. Tozo continuer ko benga na bato oyo balingi ba ko la religion ya Islam, tozali ko yekolisa ko tangisa religion ya Islam. Donc tozana no awala Kimpese tozotangisa religion ya Islam. Ba oyo balingi ba bakamwa mituna selon capacité na biso tokoza capable ya ko répondre bango nde musana na biso zali ko panza sango ya Islam. Donc koza na hésitation te, koza na bobangi moko te, tuna biso nde na Facebook tozali Moualem Youssouf dik John Kelele soko luki biso kuna soko kozala amina biso to kozala followers donc olanda kabiso. Donc nde boye ba bisiko kozala biso en même temps bande ko na biso bazali ba imam na mosquée ya ime na mosquée ya lokala so ki mbala musu okuta biso kuna mbala musu okuta ba inde ko na biso ba imam baza kuna bazutang saper religion ya Islam ko na biso. Donc nous sommes sur Facebook comme Moualem Youssouf dik John Kelele
avec notre page officielle, la tribune de la prédication musulmane. Et nous vous conseillons, si vous voulez vraiment apprendre la religion de l'islam, il y a aussi nos frères qui sont imams, les représentants, qui dirigent nos prières dans la mosquée de Imé et l'autre mosquée à Lukala. Donc, même si nous ne sommes pas là, et ils sont disponibles et capables de vous enseigner la religion de l'islam. We continue to inform you that even though you don't find us, you can go to the mosque of Imé or mosque of Lukala. You find there imams who are also trained to teach people about this religion. So even you don't find me there, you will find somebody who will teach you the religion. So you find me in Facebook to Mwalim Yusuf Dik John Kelele, or in my official page, la tribune de la prédication musulmane. That is the way where you can get us. We are in WhatsApp, Twitter, and everywhere you will find us in the net. Donc, boyende tozali na ba net, okozwa biso na ba réseaux sociaux, soko oluki biso komona biso, donc to conseiller bino nde boy. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلق القمر وحده بعدته وجعل الإسلام نورا ليهدي جميع الناس والجن إلا الصراط المستقيم ولكن أكثر الناس والجن البال الإسلام الدين فيوم القيامة ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد والله ما في السماوات وما في الأرض يحيي ويميت وهو بكل شيء قدير ونشهد أن سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حبيبه وحبيبنا مصطفى محمد عبده ورسوله خاتم أنبيائه لا نبيا ورسولا بعده إلا رجوع عيسى ابن مريم لأداء بالشريعة الإسلام كما جاء به رسول محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد فإن حديثنا نستمر وسنتكلم بالنية ودعوة والعلم استمرا. نعم sima ya komibomba epai ya Nzambe Allah kokima mabe ya satana molokami oye babamba kaima banga na bandimi ya Nzambe tobani na kombo ya Nzambe wazali mukabia lelo na lobi Nzambe azali kokaba lelo parce que azali gracieux azali tout miséricordieux azali kopesa na bikela munyoso atalite yo sambeli yo ndimina ye yo zali ate tonini azokolisa biso nyoso nyoso oyo zwi yebake ezali makasi ya Nzambe ezali makasi na yote ezali bolingo ya Nzambe ezali miséricorde ya Nzambe grâce ya yemoko Allah nde apesi na yo asalike bamisusu bazala bato ya mbongo bamisusu bazala na katikati basusu ba dépendre na bato ya mbongo wana nyoso wana akotala banani bazali na bobangi ye na tosali nkembo ezali na Nzambe po mokolo ya suka rahim ye akotaka miséricorde na ba oyo babangi ye ba oyo basali misala ya malambo ba oyo balani nzela ya lisungi nzela ya Islam nzela ya botosi Nzambe moko bosambeli Nzambe na bomoko nde bato wana bakozala na esengo mokolo ya suka kasi lelo Nzambe apesi esengo na bikelamu nyonso melobi bisengo ezali kaka oyo babangi Nzambe oyo balandi nzela ya Islam kembo ezali epai ya Nzambe kembo ezali epai ya Nzambe Allah kolo na molongo Allah kembo ezali epai ya Allah kolo na molongo oyo akeli molongo donc mikili nyonso asangani na moto te asangani ekelamu na ye moko te po asala mokili to asala mayema monani to na mayema yokami to mayema mamonani te oyo nyonso ezali création na ye bisala na ye ekela na ye tokumbisi ye Nzambe parce que azali na makasi wana akoki na lokumu wana ya solo Nzambe sima ya kosala mokili to akosala molongo univers Allah Nzambe akamataki lumière atie lumière Islam soumission kobanga mibeko na ye kotosa ye
ezala lokola lumière nzela ekokamba bato ti na volonté na ye nzambe mpo komema bato na kati ya paradis. Kasi ebele na katikati na bato pe na bajine ba bilima ba boyi na bango religion ya Islam, ba boyi na bango kotosa nzambe na etumbu monene ezali likolo na bango. To témoigner ya solo nzambe mosusu azali te libanda ya Allah, na Allah asangani te na bonzambe na ye azali yemei. Allah yende ndioso ezali ya ye, bokonzi ezali ya ye. Yende apesi qadara, apesi destin na makambo nyonso na biloko nyonso. Nyonso ezali na likolo na o nyonso ezali na se ezali kaka ya ye. Yende adesidaka asala na yango nini. Yango e continue ko vivre eto ekufa. Yende akopesa ka vite yende akopesa liwa. De yango to témoigner nzambe mosusu azali te libanda na ye. To témoigner ntoma Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Azali molingami ya Allah, pe azali molingami na biso. Na simana ye ntoma mosusu akoyate yende asukisi bantoma. Azali esclave ya nzambe, muumbu ya Allah, na pe azali mutoma na ye. Toma mosusu akoyate simana ye, moto akoya mibengi prophète, moto azali moto na lokuta. Moto nyoso akolobaki azali messager ya Allah, azali moto ya lokuta, sauf ezali na moko akozonga azalaka na mokili pe akozonga ezali Isa ibn Maryam Jésus Yesu mwana ya Maria yende akozonga kolekela mobeko oyo toma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayaki na yango shariatul Islam mobeko ya Islam nde accomplissement ya nzambe ekosala maepai ya prophète Isa akoya kubundisa Dajjal l'antéchrist wana nde ezali enseignement ya religion ya Islam kolekela maye o batu bazali kubungisa yango batu ke Yesu akozonga akoya kosambisa mokili wana ezali makambo ya lokuta jugement ezali ya Allah yemei apesi yango na bikela mona ete na ya solo tolobi sujet oyo tobandi kolobela sujet na biso oyo tokolobela yango continuellement ti jusqu'à ce que tokokoma na suka ezali tozolobela ania intention na da'wa divulgation na al-ilm science connaissance nde makambo tolingi tolimbola na yango na peuple ya Allah na ahabati lillah bato batali balinga mina biso na nzela ya Allah tuzolo kisabango makambo oyo po bayeba eza nini intention niya okoko sala eloko moko te na mokili soki yo ozwi yango na makanisi na yo te na kelasi batangisaki biso boye balobaki na biso la théorie est un idéal dont sa concrétisation se trouve dans la pratique. Donc théorie est idéal, est ba idée que réalisation nango concrétisation nango et ko sala makaka na ko sala yango na pratique tango yo okanisi bato nyonso moni basali télévision o basali téléphone o basali Facebook ezaki na makanisi sima ya makanisi nde bato wana basala kinini basa yango en pratique ne to moni lelo ba biloko esalami yango moni tolingi to expliquer bato na makambo ya nzambe pe ezali boy eloko nyonso lingo sala losambo okesa losambo ka boy te sanki yo kanisa yango fo kanisa nano ke makanisa ngai siko na kosala nde losambo tango yo zo sala losambo oyeba pe ke losambo na osala lifuta na ngonini awa na dunia na kati ya mokili ase pe lifuta na ngonini na mokolo ya suka epai ya nzambe Allah subhanahu wa ta'ala na toyeba pe da'wa divulgation yo koyeko la religion olinge suka na yo moko Rasul Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alobi baligh anni walau ayatan bo panza sango na ngai ata yo ozali na verset moko esengo ya Allah nzambe na ntoma na ye Muhammad sallallahu alayhi wasallam ezali te batu batikana na libungi po yo sekaka bango ba kafir ba kufar ba mécréant ba incrédule non po sa nzambe ezali bikela muna yeba yo ka message oyo nzambe akosepela na ye na ndenga azuli message nzambe akogide Allah akogide musala na biso batei musala na biso ba Islam ba musulman moko ya mwasi na mobali yeba yango musala na ona kati ya dunia awa ezali yo te ya batu o rappeler batu yango ndende to bengi da'wa
divulgation ya religion oyo kosuki sa religion na miranda kuna ote te ya batu sango ya islam nde yango eza ba sujet tokote ya intention tokote ya divulgation ndenge nini tokosala divulgation tokopanza sango ya islam ndenge nini esengeli na batu basala nini ndenge nini bakosoutenir yo ozozwa mbongo na yo okamati yango okapesa yango na basi ya ndumba ozwi mbongo na yo ozosoma masanga musulman ozwi mbongo ya yo okeko finance na yango makambo nyonso ya mabe yo osalaka na miso ya bato baobenga yo mopao po yo ozomelisa bato masanga yo ozosalisa bato ekobo yo ozotinda bato babunda opesi bakulu na mbongo babetela yo mutu okiefuti bapolisier mbongo bakangela yo ndeko na yo musulman ndeko na ngai lifuta na yo ezali nini si ezali moto nzela ya moto nde ozolanda yango tolingi tolakisa yo dawa ezali nini yo ozali na role na kati ya dawa moto mosusu azali na makasi ya koloba te azali vraiment na pouvoir ya parole te po ayebisa bato aza na soni mingi mutu wana aza mpe na eloko mosusu akoki kosala na kati ya dawa baimam mosusu bazoleka na mokolo ya lendi soki otune bango mona aza na difficulté ta mosusu po azwa moto alongwa na ndako na ye aya kosala émission awa baimam mosusu bazali baoteya na bamoske mona ata mosusu alie mpe te na ndako na ye mais yo ozali na mbongo ozwi mbongo wana okesomba nango masanga oyebi ke masanga eza interdit Allah apekisi yango toma na ye apekisi biso yango kulu maskaran khamr wa kulu khamr haram prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alobi molango nyonso eloko nyonso ekolongola mayele ya moto ezali alcool eza considéré lokola alcool na alcool nyonso ezali interdit strictement interdit na kati ya religion mais komona awa na kati ya mboka oyo tozomona na mboka na biso bato bazali bamibengi ba islam bamibengi ba musulman mais okomona bango baotondisa babar okomona bango batelemi na nzela bango nde bazosoma masanga bazomelisa bato ndeko na ngai islam epekisi yo masanga lifuta na yo ezali moto soko olani nzela wana mpe moto ya pasi esengi na yo ozwa mbongo na yo soutenir nango nzela ya nzambe leisa nango bandeko na yo baislam leisa yango babola yo ozali komibungisa ozali komitia esika oyo ekopesa yo lifuta te tomikonseye biso moko mpe tokonseye yo tika bizaleli oyo ya kozwa mbongo na yo otia yango na nzela okende kosomba diamba omela okende kozwa mbongo na yo okekoluka mwasi ya ndumba okezwa mbongo na yo osala nango makambo nyonso islam epekisi yo zwa mbongo na yo tia yango na nzela ya nzambe leisa fami na yo omileisa omilatisa mpe contribue na nzela ya nzambe salisa bayebaya bavoisin na yo mbala mosusu na comportement na yo nde ekobenda bato na kati ya religion kasi yo ozali komela masanga yo ozali komela diamba yo ozali kobundisa bato koswanisa bato kotonga bato omipesa yo nde babenga kombo grand prêtre grand maître mpo na kosalaka mabe ndeko na nga exemple oyo ozali kopesa yeba yango bavoisin nde baza batémoin na biso mokolo ya kiyama bakotémoine ndenge nini biso tovivaki na bango nde okomona okenda moto mpo bavoisin na batémoine mabe mpo na yo sala bolamu bavoisin na yo bazala témoignage ya malamu mpo na yo nde ezali dao ezali divulgation ozopanza sango ya religion kasi soki yo ozali kosala mabe ozali se comporter mabe yeba yango ozali kosala divulgation ya mabe na kombo ya religion ozobebisa lokumu ya religion na ilm al ilm Allah religion oyo ba ulama balobi al ilm qabla al amal qawla al qawl wal amal qawla al qawl wal amal al balobi connaissance ezali boso ya koloba pe kosala jamais yo kokobanga nzambe yo yebi nzambe te voyo banga nzambe bongi yo yeba nzambe ko yeba nzambe ne fo yeba mibeko ya nzambe fo yeba oyeba liloba ya nzambe nde yo kobanga nzambe donc yango ne babengi connaissance alamal insana ma lam ya'lam nde nzambe tanga kititaki toma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maloba ya liboso to basurati ya liboso baverset ya liboso na kati ya grotte ya ghar irah alobaki na ye alamal insana ma lam ya'lam Allah nzambe alakisaki na moto azaki na connaissance na yango te esengi na moto ayeba religion na ye yo sali 20 ans 30 ans 50 ans na kati ya islam obinga na kota islam kala na tango na biso tango na bino ezaki tango nini yo za koti islam kala ma yo yebi religion te
tanga religion islam lelo ba mualimu baza partout ba imam bazali partout kene voir soit tant o ekola religion nzambe oza capable ya kola banzembo ya ba musicien mais oza incapable ya kokanga surat ta verset à toi surat ya 3 versets lifuta na ozoluka yango pa musicien oto ozoluka lifuta nzambe afuta lifuta nao ndeko ngai yango ezali sujet oto kene nango balembe ti côté Allah kopesa biso pema côté akopesa biso santé ndesika to stopper. قال الله سبحانه وتعالى Nzambe mokeli l'exalté à l'obiboy kuntum khayru umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nzambe azza wa jalla alobiboy na kati ya Quran suratul Al Imran verset 110 alobi bino ndebo zali meilleure nation bino ndebo zali meilleure nation oyo na bimisi oto oyo bimisami na katikati na bato bosa meilleure nation pona nini toza meilleure nation pona nini ndeko na ngai Nzambe aponi biso ba musulman aponi biso ba islam bato se soumettre na ye toza la meilleure nation na katikati na bato esika bato bazali ebele Nzambe bimisi biso toza la ukhrijat linnas toza la meilleure nation khayr umma meilleure communauté. Mais toza meilleure communauté pona nini Nzambe aponi biso toza la meilleure communauté na pe bato mosusu na kati ya ba islam baboyi na bango kozala parmi meilleure communauté. Pour meilleure communauté faut ça l'exemplaire faut bino ne bozala basali malamu moto mabe alanda ona sima mais lelo est comme le contraire moto akouta na bizaleli ne mabe soko ayena kati ya islam po islam ala islam ya jubu ma qablahu islam eko efase masumo yo sala ki avant kuma musulman wana nde islam eko loba elongoli yango maloba etoma alobike al islam ya jubu ma qablahu islam eko efase masumo yo sala ki yango avant islam soko boma bato 1 milliard atayo sala ka idolâtrie même koloyo ndimi na islam olobi shahadat Allah ilaha illa Allah wa anna Muhammad abdu wa rasul olobi Nzambe mosusu azalite libanda ya Allah na Muhammad azalito ma Nzambe mokolo wana yeba yango Nzamba ko isi masumu nyonso yo salaki avayo loba maloba oyo na yango tango yo oye na bizaleli no mabe ya kofinga bato ya kobundisa bandeko nayo omemi yango sula kati ya islam ndeboye yo zali nani banga moto oyo Nzambe akotia yango mabanga na bato be bakokota na kati na bajini bakosufu na kati ya moto ya lifelo musulman azali moto azali exemplaire tala kombo yango muslim elakisi moto a se soumettre islam euti na istislam eza ko se livrer na mibeko ya Nzambe o mipese pa ya Nzambe donc yo mipese pa ya Nzambe mais bizaleli yo zango ya satana o uti nango na ndako na bango na ndako na bino oyepo obundisa bandeko no ba musulman oyepo yo okuswanisa ka ba imam oyepo yo olandela kanani aliye nini wana bizaleli wana na kati ya islamu kozwa yango te musulman azali ndeko ya musulman tango yo komi na islam mikitisa soko zalaka maître yeba yango na kati ya islam bato bazaka makasi koleka ba maître baleka pe awa ba Sayyidina Umar radiyallahu anhu ba Sayyidina Hamza ba Sayyidina Khalid radiyallahu anhum bazaki pe bato ya makasi bazaki pe bato ya oyo bapesa ki soki batelemi liboso na yo mobali omikitisi mais liboso ya maloba ya Nzambe liboso ya sunna ya Rasul Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bamikitisaki boni yo ozobongwana te osi omibengi musulman nde Nzambe alobi kuntum khayru umma ukhrijat linnas bino nde boza meilleure nation oyo tobimisi yango tolongoli yango na katikati na bato kasi yo oyera bizaleli ya mabe oliko oyekola te o islam ezoteya yo islam ebomaki masumu nyonso oyo yo oyaki nango tango yo ozaki nano islam te me masumu oyo ozali kosala tango yo oza musulman ndeko na ngai yeba yango lisumu futa nango ezali moto ya jahannama moto ya lifelo esengi na yo osala bolamu soko osali bolamu nde okozwa paradis sikoyo yo olingi moto to olingi paradis
esengi na biso nyonso to bongana ba imam ba aima biso pe tozana part ya responsabilité. Est-ce que tozo sala musala na biso ki imam ngo malamu okomona imam nde akomi enemi ba mangoma imam mualimu nde akomi kosona ko promettre ba landina e ba maamum te. Est-ce que Thomas Mohamed sallallahu alayhi wa sallam a déjà qui religion boy? Est-ce que ba khulafa ar-rashidin Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali radiyallahu anhum bango nyonso oyo bazaki ba khulafa ar-rashidin bango bazaki ba successeur oyo ba diriger islam na est-ce que ba diriger islam ndenge biso tozo diriger? Imam ya lelo akoma songi mwalimu ya lelo nde akoma mopanzi bato mwalimu ya lelo nde azobundisa azotonga mwalimu imam ya lelo nde azokangisa bandeko ba musulman imam ya lelo nde azofinga bandeko ba musulman wana tozoke na religion wapi? Esengi biso moto za exemplaire pe ba mamuma ba sala pe ba exemplaire to sale khayr umma ukhrijat linnas to za meilleure nation o ala bimisi biso na katikati na bato. Pona nini ala alobi ke biso to za meilleure nation? Ezapo to za kitoko mingi, ezapo to lata kamalamu, ezapo to yebi koloba, ezapo to za mikuse, ezapo to za milai, ezapo to za lipembe. La Nzambe a continuer tanga alobi kuntum khayru umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf. Boza meilleure nation po bozali kotinda batu na bolamu. Watanhauna anil munkari bozali kopekisa batu na oyo ezali blâmable oyo ezali ya mabe. Nde yango Nzambe ansa ajal Allah alobi ke toza meilleure nation. Tala mboka na biso. Mboka na biso Congo ukomona ke mboka na biso eza na kati na kufa. Bakomona mwana mwasi alati elamba ya mukusi azoleka na nzela batata minene bakomi kobelela koolola mwana mwasi oyo. Na esika mutu moko ta mama moko ya azo atama kanisi tota yaya moko apesa etoli ke mwana kolata kaboete bomanzo tunayo pe ke pesa yo lokumu na yo ekomemolobi na libala abani ko wolola e basali donc compagnie association confrérie na bango ya buzoba pona kofinga bato nde musala yo musulman o ibungi na yo ya kosala pekisa bato wana lobana bango zela obo sala yango te tala mboka na biso ne komi na kati ya buzoba lelo. Okomona ke moto mvula enoki moto a glissé a kwei ba mama minene ba mama mikolo na batata mibimba babani ko seka moto oyo po ya kwei na place ba kende ko sungaye nde mosala yo musulman esengi na yo kende osala rappel parce que Nzambe aponi yo meilleure nation po yo ozotinda batu na bolamu ozopekisa batu na mabe. Okomona lelo mboka na biso Congo nekona o Congolais azui maladi to akoti na nzala boy ko salisa moto musu azali pe na makasi na yazala maboko mibale makolo mibale aboy ko kekoluka musala ya sala mbongo ali na motoki na amikomisi mandian yenda akomi ko senga na banzela makambo ya bonde yo musulman sengeli opekisa moto ya boy moto mususu pe azali pe azangi penza meloko mitema na biso so komi libanga mitema na biso so komi mbindo to komi sito boyini nde etondi biso na kati okomona Congolais akomi na difficulté ko sesa ndeko na Congolais soki ya ko senga ata soki ya lelimba la combien nde mosala oyo yo musulman mundimi oza meilleure nation parce que ozo pekisa yo ozo kabela moto oyo asengi suko zali na yango ozo mitungisa fo pesa moto oyo ozo pekisa batu na mabe musulman tala mboka na biso ndenge ozotala lelo moto akowuta na ndako na ye atangi tata na ye asali bilanga atangi se kelasi lobi akomi mokonzi monene ntango bapesi ye responsabilité ya leta nde moyibi monene komi ye mpe basaleli bango kombo na bango détournement de deniers publics nde wana eza mpona koprotege honneur na bango donc bango bayibi te makambo nde musulman ebongo yo opekisa mabe ya boye okomona mwana aboti papa aboti mwana na ye malamu azubima na tongo akeko luka mbongo po alisa mwana wana atangisa ye kelasi mwana oyo alingi kelasi te papa alakisi mwana nzela yake ni kosambela Nzambe mwana oyo alingi nzela ya Nzambe te papa alakisi ye bake ni koyekusa ye musala ya maboko mwana oyo alingi te musala ya aponi kuluna alingi ya azala akataka batu na machete abeta batu masasi bakufaka ya kanisi nde Nzambe apesi ye pema oyo ya tikala éternellement
tala pasi opesi na tata na yo papa oyo abotaki mwana na ye po asalisa ye mwana na komi ko memela ye bangambo abebisi lokumu ya fami na ye nde misima musala yo ebongi osala yango oyo te ya mwana oyo ya kuluna yebisa eke nzambe azomona ye yebisa eke lobi liwe ekoyela ye mokolo ye akanaki te ata kozala na monduki na ye ata kozala na bakamaradi na ye ata kozala na masheti na ye to arme nini ya bomaka nango bato anji ya liwa malakul maut ya abangaka te akoya esika yo ozali akozwa molimo onaona kikuluna na yo akozwa molimo onaona kibandi na yo aoboma yo akende na molimo na yo epai ya nzambe nzambe akosambisa yo place na yo kozala lifelo eza esika esukisi bayanke kende tambola na cimetière kende na kati ya cimetière omona bayanke omona bato bazaka bagénéraux okomona bamobutu seseseko kukungwendo wa zabanga oyo akotisaka biso tozokola toyebaki ke mobutu abelaka te mobutu liwe ekoyela ye te seko me moto ya boya kufa basavimbi na bangola savimbi Saddam Hussein Kadafi bato oyo balekaki yo na teti bazaki na minduki mabele kende na cimetière omona monene ya nzambe kende na cimetière omona ke bao balekaka yo na kiyanke baza kuna bao balekaka yo na mayele ba docteur ba professeur ba évangéliste ba mwalimu ba imam ba shuhukh ya minene ba sheikh kende na cimetière kende kotala basi ya kitoko ba grand prêtre oyo tobengaki oyo ba musicien oyo ba comédien ya minene kende na cimetière omona monene ya nzambe ke bakoma mabele poto kozonga mabele nde mosala yo musulman oyo na kati ya mokili fo opekisa bato na mabe nde mosala oyo Allah subhanahu wa ta'ala lobi kuntum khayra umma ukhrijat linas bino nde boza meilleure nation oyo nga na bimisi yango na katikati na bato bikela mo ya nzambe ezali ebele mindele bato mwindu kasi nzambe aponi bino ba islam aponi biso ba islam alobi toza meilleure communauté tozopekisa bato na mabe tozotinda bolamu yo musulman olinga komoni mabe na misu na yo opekisaka te oza na problème na nzambe yo musulman ozokoka kosala bolamu te po ozokoka kotinda bolamu te oza na problème na nzambe banga mokolo oyo mbongo na yo kosalisa yo te mwasi na yo akosalisa yo te papa na yo akosalisa yo te mama na yo akosalisa yo te bana na yo bakosalisa yo te kitoko na yo akosalisa yo te na kaka misala na yo ya malamu nde ekobikisa yo liboso ya mawa ya nzambe azza wa jal Allah mokolo wana bato nyonso bakotelema liboso ya Allah akosambisa biso moko na moko na baoyo bazali basali mabe bakokende na moto baoyo bakosala bola bazali basali balamu nde bango bakokende na paradis ndeko na ngai kuntum khayra umma ukhrijat linas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar Allah lobi bino nde boza meilleure communauté ba islam ba musulman ya habati lillah balingami na nzela ya Allah tobanga Allah toza meilleure nation po toza la meilleure nation esengi na biso topekisa bato na mabe totinda bato na bolamu nde boye toza parmi bato bazali na meilleure nation limaza ukhrijna pona nini biso tobimisa maki fa aina nazhabu ya ayuha ikhwan esika nini oyo biso tozali kokende ala lobi alongoli biso na katikati ya bato oyo bazali kosala baidolâtrie bato baponi bango bazala banzambe misatu balobi nzambe azali na mwana balobi nzambe azali soki na banoko balobi nzambe azali na descendance nzambe alongoli biso na molongo wana atie biso na molongo ya bato bayebi ke nzambe azali na ebandeli te Allah est incréé il a existé par lui-même toute sa meilleure nation parce que toyebi nzambe toyebi mokeli na biso moto mosusu ayebi na nzambe te asambelaka libanga moto mosusu azosambela sanza moto mosusu azosambela moi toza meilleure nation parce que toyebi vérité toyebi ke tokokufa totambola sembo na kati ya mokili oyo toyebi ke sima ya jugement toke moto ou bien toke lifelo toza meilleure nation moto mosusu otuni ya oyebi so lifelo ezaka te
motu mususu ko ya zo biso to kufi to ko sala réincarnation to ko zonga lisusu. Donc to cycle ya vie continue aka. Nzamba longoli biso na molongo ya bato oyo. Alobi toza meilleure nation. To la kisa nation ba nation oyo etikali to la kisa bango nzela ya Nzambe. To conseiller bango basala bolamu to pekisa bango basala mabe. Nde boetina o Nzambe aponi biso meilleure nation. Allah aponi biso meilleure nation pona nini? Poto zalbi sabab ilmu nahnu ulul albab. Nzambe abengi biso meilleure nation pona connaissance. Apesi biso connaissance oyo connaissance oyo okoluka yango na mangomba musu ezalite. Nzambe abengi biso ba ulul albab, bato bazali na raisonnement, bato bazali ko kanisa avant basala likambo. Nde connaissance, religion islam esima bina connaissance. Ulul albab, Nzambe apesi biso lokumu mususu. Sima ya Nzambe abengi biso ke alobi na biso tozali meilleure nation, Nzambe alobi tozaba ulul albab. Bato ya mayele, bato ya makanisi. O akosala likambo te po asala yango na plaisir. Avant sala likambo azoto ba likambo oyo lifuta na yango pa ya Nzambe ezali nini. Nde tozali meilleure nation. Pona ilm connaissance o Nzambe apesi biso o apesi yango na kati ya Quran pe na sunna ya prophète Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dato pesa exemple amthila فهذا الكفار فهذا الكفار قران أو زواج بين الرجل والرجل وبين الامرأة والامرأة ولكننا نتبع طريق الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. L'exemple où ils ont l'accès biso tozali meilleure nation. Okomona bato ya mokili ba mécréant bazo encourager mobali na mobali babalana. Ba autoriser union ya mobali na mobali mwasi na mwasi bapesi bango pe bakombo. Ba benga bango ba gay, ba benga bango ba homosexuel, bazo benga bango ba lesbienne. Pe bazo imposer ba gouvernement ya monde, balobi ke soki yo boyi makambo oyo, donc yo kozana etumbu pa na bango ba kopesa yo embargo. Tala makanisi ya ba kufar, ba mécréant, ba incrédule. Bango bazo encourager bato basala homosexualité. Mais biso ba islam tolani nzela ya Nzambe na toma na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tozotinda tozosalela libala ya mobali na mwasi ya mwasi na mobali. Ndeti na biso toza meilleure nation tokokota na buzoba oyo te ya kafir ya ba kufar ya ba mécréant kobungisa bato balo ba mobali na mobali babalana. Sima na yango bakobota te me ba adopter mwana bozo traumatiser mwana oyo azomona bandeko na mibali ou bien Yesu ka azali mwasa azomona batata mibale na bango basa ba parents na ye baboti ndenge nini ba adopter soki boyeba kike mobali na mobali bakobalana pona nini bolobi babota te mwasi na bosi babalana pona ni ba adopter yango biso place ezalité na makambo na kati ya Islam. Homosexualité ezali na place te na kati na biso. Okomona bato balinga ba soutenir ba infiltrer ba yaki na Afrique du Sud na Cape Town. Ba sali mosquée ba homosexuel. Ba médiatiser en partout dans le monde, balobi que c'est la première mosquée homosexuelle. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Nzambe azali monene. Nzambe azali monene. Nzambe azali monene, Allah azali monene koleka. Likambo e kokaka ko salama te. Tango ba islam ba telami, balobi eloko pa na biso ezalaka te. Mosquée ba homosexuel ko exister te na mokili. Ba bimisi ba appui na bango juridique nyonso. Biso toyaki kana kombo ya Allah. Tolobi Allah autorisé musulman te azala homosexuel. Mosquée wana na kombo ya Nzambe. Na kombo ya Allah na makasi Allah, mosquée wana ekangama na Afrique du Sud. Ndeti na biso toza meilleure nation. Toko céder na ba chantage ya ba occidentaux te. Eloko bango ba moni bolamu, o ba moni yango malamu, mais ce que Allah apekise yango. Toma Muhammad sallallahu alaihi wasallam apekise yango nanu khairu umma biso toza meilleure nation. Tola na o toma o Nzambe Allah subhanahu wa ta'ala na toma na yeba lobi na biso to sala. Jamais tokolanda développement
ndenge okomona lelo bazobungisa mutu balobi parité. Jamais mwasi akoleka mobali. Jamais mwasi akokokana na mobali. Parité kosalamaka jamais eza makambo ya libungi eza po babungisa bato. Makambo biso ba Islam tokolanda yango te po biso tuza meilleure nation. Biso toyebi ke arijal ko alal nisa ba rijal ba homme mibali nde bazali kolo ya basi. Jamais parité koyana na kati ya mokili. Émancipation mutu ako s'émanciper pa yeba nde nzambe. So lingo s'émanciper yo mwasi yeba nzambe mobali pa yeba nzambe. Mwasi azana ba droit na ye liboso ya mobali. Mobali pa azana droit na ye liboso ya basi. Mwasi azana ba devoir liboso ya mobali. Mobali pa azana ba devoir na ye liboso ya mwasi. Nde boyenzela ya nzambe ezali tina o nde nzambe alobi biso tuza meilleure nation. Mobali azali kolo ya mwasi. Eko salamaka jamais mwasi na mobali ba okokana. Ezali bungi ba occidentaux ba okotsa bato na nzela ya kobunga. Nyonso oyo po ba yela bino mobeko shaitan asali yango, satan asali yango, eza makambo nzambe a révélé yango te. Yango de biso ba Islam tozali ba meilleure nation parce que tozali nation tozolanda mobeko ya nzambe. To yele bino exemple ya mibale. يشرك الله كافرون كلهم ونحن متوحدون تم mokili mobima oyo bazo associer nzambe Allah na ba marque na bango nyonso bamisu balobi nzambe aza misato babengi yango trinité so okei ata ba égyptien kala bazali pe na trinité na bango plus idolâtre trinité égyptienne na trinité hindoue existait avant trinité chrétienne bato nzambe libungi nzambe azami sato te nzambe tata nzambe mwana nzambe mama za nzambe noko nzambe koko nzambe famille ya nzambe za libungi biso ba Islam toza meilleure nation parce que tokopesa nzambe bana te tokopesa nzambe mwasi te tokopesa nzambe famille te tomana biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi soki Rahman soki nzambe Rahman azalaki na mwana ngana azalingana na zala moto ya liboso na fukamela mwana wana ngana linga za moto liboso na sambela mwana wana nzambe asana mwana te mokili mobimba esangani bato mususu tozomona lelo bakomi kosambela bidembe babi tosambela bakoko na biso bato bazana cimetière bakufa bazali konyoka maloko la biso bazali kolela nzala awa lelo yo koma kosambela epo ila oli sungi nini ye moko azaki awa amisungaki te libungi mokili mobimba esangisi nzambe na banzambe mosusu biso tozolanda nzambe moko oyo akelaki biso tokosangisa na banzambe mosusu te bato mosusu bazo insiste balobi Yesu azali nzambe mais tozopesa bango défi bakende na kati ya Bible ebandeli ya Bible na ebandeli tisuka bayela biso phrase moko o Jésus alobaki ye azali nzambe o alobi ke Jésus alobaki ke basambela ye exemple kambo bato batika kosala yango na sima et puis batie verset le plus court verset na kati ya Bible batie na Jean 11 verset 35 balobi Jésus plaira Yesu alela est-ce que nzamba kokolela ndeko na ngai mutu na yonde esala to awa kofinga ka Yesu te Yesu azali na valeur makasi pa na biso ba Islam azali ntoma ya nzambe musulman oyo akondima na Yesu te akokena moto esengi na musulman obligatoirement eza devoir ya musulman fo andima na Yesu mais kokomisa Yesu nzambe nde biso tokotika kokota na makambo oyo te yango biso tuza meilleure nation tokosambela nzambe oyo Yesu asambelaki kasi biso tokosambela Yesu te nde biso tina nini nzambe alobi biso tuza meilleure nation tozotinda bato na bolamu tozoyebisa bino te na bato mosusu botika banzambe mosusu bosambela bikelamu te bosambela nde mokeli adorons le créateur n'adorons pas les créatures biso nyonso za redevable liboso ya Allah bikelamu nyonso quel que soit grade nao tokosamba liboso ya Allah toyena conseil ya misato rafasa al-kafiruna zawaju masna wa thulatha wa ruba wa hadha al-aqidatuna li'annaha tariq Allah wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam okomona mokili nyonso bazo se tromper
bapekisi polygamie balobi moto akoki kozala na mwasi mibale te misato te mine te mais aza na droit azala na makango ata 1000 pourtant kozala makango ezali débauche okoti na kati ya lisumu ozopekisa bolamu mpo okotisa moto na lisumu bato oyo nyonso bobenge basantu na kati ya bible ba-abraham ba-joseph bato wana bazali bapolygame yesu abalaki te siko bobala te soki otondisa mokili ya moso ndene paul oyo atindi bato na christianisme ye moko mpe abalaki te siko tobala te soki mokili oyo ekotonda nzambe apekisi polygami te alhamdulillah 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 gloire à allah tokumbisi nzambe allah mpo moko mosusu na telemi na télévision namoni awa naketaki mpese pasteur moko azodefendre polygamie donc bitumba oyo mosusu tozalaki biso tosala yango na bato mosusu tokosala yango te nzambe si akoti bitumba oyo na kati na bango moko bato bacomprendre ke polygamie eza epekisami te olio ozala na bamakango ebele okesala bondumba bala basi na yo mibale bala basi na yo misato biso bayebisi biso tosuka na mine toke na mitano te et puis nzambe alobi na biso la seule religion le seul livre sacré oyo nzambe alobi soki okokoka te suka na moko nzambe alobi soki yo okokoka te bacondition ozala sincère ozala équitable envers basi wana esengi na otika na mwasi moko ndeti na biso toza meilleure nation toyebi vérité okosa biso te lelo bapasteur bakomi opposé bato ya église primitive bango misusu baelobi te polygamie eza te bamisusu balobi te ezwami bitumba biso tozolongwe biso toza meilleure nation tozotindaka bato na bolamu sala na yo polygamie tika nde bondumba olio ozala bamakango ebele tomoni bapasteur mosusu bazolakisa biso na bareseau sociaux akomi kosukula basi na kati ya église bolumbu tala nzela satana azomema bino nde boye yesu ateyaki nde boye nde yo olobi kozala na mwasi moko nzoto ya mwasi nzambe asala yango sacré ndeko na nga soki omoni nzoto ya mwasi oza mobali ekosala eloko mosusu na vi na yo yo ozozwa basi osokola bango na bassin sikoyo verse yango oyo etindi yo makambo oyo eza wapi ntina biso toza meilleure nation tozotinda bato na bolamu tozopekisa bato na mabe tosengi nzambe atia biso na molongo ya bato oyo baza na kati ya communauté oyo eza meilleure na communauté bazotinda bato na malamu bazopekisa bato na mabe ndeko na ngai yo ozali islam ya mwasi to ya mobali yebaki ozali membre ya meilleure communauté oyo nzambe aponi yango zala exemplaire esika yo ozali nde boye ozoteya bato bizaleli na yo ezoteya bato bato bakoya na islam bakozwa paradis na nzambe akofuta yo soko moto alandi yo na islam mpona bizaleli na yo ekokende pamba te ala akofuta yo eza na patron moko te afutaka lokola allah okopesa 1000 francs na yo mpona dawa mpona osunga mutu nzambe azongisela yo 10 000 francs commerce ya boye eza te na mokili allah nde azali patron ya solo akokofuta yo fois 1000 opesi 1000 francs nzambe apesi yo 1 million patron lokola allah azali te apesi yo pema ofutaki kutu ye eloko te abimisi yo na libuma mama na yo ozalaki ta na singa na loketo te oyo ezalaki o ndenge bato bazoluka protection aprotegeaki yo ye mei na kati ya libuma ya mama na yo malili moto nyonso na kati aprotegeaki yo abimisi yo na mokili oyo pesa nzambe lokumu na ye yebaki tozali meilleure nation parce que tozotinda bato na malamu tozopekisa bango na mabe قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يحدث ربه إذا أراد أحدكم أن يحدث ربه فليقرأ القرآن توما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثه نسوي عننا با commentaire ya tafsir al-Tabari
wabi toma lobi boy moto alingia solo la nzambe moto alingia solo na nkolo na ye esengi na ye atanga mukanda ya nzambe Qur'an wa hakadha ana akhukum uridtu an atakallama Allah azza wa jal wa qara'tu al-Qur'an wa wajadtu shay'an mufida wa nafi'a lil alamin ndebo yengai ndeko na bino nakumaki na posa pena solola na nzambe kolandela hadith oyo otoma alobi soki moto alingi asolola na nzambe asolola na mokonzi na ye atanga de Kora mpo nzambe alobi malamu na kati ya Kora nde esamblaki nga bona atanga mpe Qur'an mpo na solola na nzambe wawajadtu shay'an mufida wa nafia nakuti na kati ya Kora eloko moko ezali important mpe bénéfique pour la humanité mobimba. فهمت أن هذا دين الإسلام هو هدية الله للمخلوقاته. نيكو découvrir que religion oyo ya soumission epai ya Allah ezali cadeau oyo Allah apesi humanité apesi création na ye ko se soumettre na Nzambe ko be livrer epai ya Nzambe religion oyo eza cadeau munene Nzambe apesi yango epai ya humanité oyo biso nyonso bikelamu na ye. Qala azza wa jal qul sadaqa Allahu fatabi'u millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Totangi verset oyo ezali na surati 3 verset 95. Nzamba alobi ya solo nzamba loba nzamba loba ki solo bolanda religion to esambeleli ya Abraham hanifa wazali religion ezali pire esangisi nzambe na banzambe te. Donc osambela nzambe na bomoko na ye na bomoko ya nzambe esambeli nzambe na bomoko na ye wa makana minal mushrikin. Abraham alayhi salam kima ya nzambe zaliko na ye azalaki te na molongo ya bato basangisi nzambe na banzambe mususu. Tolanda religion ya Abraham tala eloko ezali cadeau nzambe apesi biso na humanité. Soko yera kata ya religion ya Islam bénéfice na yo aliboso ala Islam ya jubu makabala yo zaki no musulman oyena kati ya Islam yeba yango masumu onyoso yo salaki avant mukolo yo ko musulman nzamba alimbisi yango. Allah huwa Rafur Rahim azali mulimbisi ya monene pe mukolo asuka kulimbisa kaka bandimi. Nzamba azali anfun huwa al-anfun zama zali o ay fasa kalisumu ay fasa yango alongoli lisumu na yo alongoli yango ay fasa yango Nzambe azza wa jal. Bolamu oyo kozwa tango yo zali no musulman oyena kati ya Islam yeba ke okomi na meilleure communauté musala na we komi pekisaka batu na mabe tinda ka batu na bolamu pekisaka batu na mabe. Ala Islam yajubu makabalahu masumu nyoso yo salaki libosobo sana yango si esili longola bizaleli oyo salaki na yango oyo tango salaki bazobenga yo grand maître grand prêtre ngai ndeboye longola yango na Islam fovana na se yo kama loba nzambe yekola mutu ya makasi na kati ya Islam toma na biso la biso eza mutu azo dominer kanda na ye mutu ajisaka sukanda te nde wana mutu makasi. Le meilleur pour katikati ya ba musulman nzamba la kisibiso atikakum oyo babangi nzambe yo goza la meilleur te soko pona olati kitoko po yo lo ba français kitoko po yo ndeo basi basepela kana yo te kaka so bangi nzambe nde wana yo za meilleur musulman. Afdal dua ya munene meilleur dua alhamdulillah. Toma Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam abi meilleur doa meilleur kosenga ezali koloba alhamdulillah gloire ezali pa ya Allah kembo ezali pa ya Allah. Donc ezo interpeller surtout toujours reconnaissant envers Nzambe. Islam ezali cadeau Nzamba apesi na humanité apesi yo cadeau pozwa
paradis ofele ezana maloba mosusu sokolo biango subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar nzamba zulimisa masumuna subhana bihamdi subhanallahu alazim maloba moko pete na lolemo ya moto kasi kilo na balance na mizani ya nzambe islam elakisi yo ikono so banolo istighfar o banolo sala istighfar banolo astaghfirullah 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 prophète ya nzambe ana ko sala yango chaque fois 70 fois plus musu balobi 100 fois chaque jour ozo senga nzambe bolimbisi ndeni yo kozwa paradis te toza meilleure nation parce que toyebi nzambe toza meilleure nation parce que tozotinda bato na bolamu tozopekisa bato na mabe nalingi na encourager bandeko ba islam nzambe alobi boyela kati ya Qur'an ya ayuha alladhina amanu hal hadulukum tijarati tunjikum min azabin alim est-ce que bino bato bondimi bolingi te na lakisa bino commerce moko ekobikisa bino na etumbu ya moto ya suka moto ya munene tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun nzambe alobi bino bato bondimi bolingi na lakisa bino te commerce moko ya malamu oyo ekobikisa bino na moto na etumbu ya moto bondima na nzambe pe na toma na ye bobunda na nzela ya nzambe na bambongo na bino na milimo na bino oyo nde boye ezali malamu mpo na bino yango na autorisé na conseiller bino bandeko nanga ba musulman bozwa mbongo na baposhi na bino lokino sombe yango masanga otia yango na kati na libungi contribuer na dawa bandeko na biso bazala ba prison bazobenga biso ba mwalimu ba imam totinela bango to yebisa bino bo aider bango ba numéro totiaka awa eza oko contribuer so contribuer soutenir pe dawa oko soutenir émission ile karalundi oko soutenir pe biso oko soutenir pe bandeko no bazana prison to ba orphelin ba veuve to komisa yango te pesa biso message loba na biso ke mbongo na ngao na pesi yango pona likambo boye soko lingi paradis nzamba na kisi commerce o ya malamu ekobikisa biso na boye tokumisi nzambe ndenge apesi biso mokolo ya lelo lisusu toye prochainement tokocontinue po tolobela makambo tolobi tokolobela intention divulgation pe na connaissance yango na DT na directeur technique na biso ezalaki toujours bienvenu bilafo pe na caméra pe na régie tozalaki na ingénieur Denis Tonda ndeboye tosengi nzambe azawajal alembisa mitema ya bakonzi na biso bandeko na biso baza na prison ya makala abimisa bango bakangamaki mingi kati na bango bazali ba innocent nzambe nde moyebi ayoka bango ndenge basoka bato mosusu mawa bazobengisa bango na prison babimi bayoka pe bandeko na biso bamisi wana mawa tosengi nzambe akota na bandako na bino apesa kimia na moko moko asi andimi nzambe azali moko nzambe abakisa imani asala ye azala muwahidin ya solo asambela nzambe na bomoko asangisa nzambe te pe yalongola pasi na katikati na biso na kati ya mokili oyo apesa biso paradis na ba oyo nano bandimi na religion ya islam te tosengi nzambe yo nde obongolaka motema ya bato tika ete obongola motema ya moko na moto ayoki maloba na biso yo nde ogidaka gide bango baya na kati ya religion na yo po opesa bango paradis yango tosuki boye tolobi assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatu kima ezala maboka na mandako na bino pe mabota na bino yenge kino shalom mbote nzambe afacilite biso prochainement tokutana to lobela continuité ya sujet na biso assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Le réveil du musulman est la sonnette de la vérité. Le tribune de la prédication musulmane, une émission islamique. Chaque l'RTCG vous présente le tribune de la prédication musulmane,
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Le réveil du musulman est la sonnette de la vérité. دائما أبدا على حبيبك. Le tribune de la prédication musulmane, une émission islamique. Chaque mercredi à 15h avec Moualem Youssouf.